Papi Vukandi puissance tika ya ngwe kokufwa masolo sika impact na idéologie toujours liso lobi Richard image ana identification toye baba ngo mikolodi bandego di office abunda bunda dirba on dirait net remerciement za lakati coupé décalé mutoa yela bino coupé décalé na kati mbogo ye batwa bina sous forme ya ma na boule na ye na idéologie na ye fait cela na nous pour batba ye ba ya na pesipena bana kin bana paris bambo théâtre bana jobu bana cape town dire d'office ye yo mokonza décalé na kati ville a dirbanga yo dire d'office toza awa donga na banda ma solo yango vraiment so moni pena ke oui ke ba décalé qu'on a négat d'irba pena qui a amélioré et pèse forme et pèse pena identité et anga DJ Jofis qu'on a kanga masolo quoi au carabeta bakoti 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 balati pembe na kati pembe tobina pembe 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 bodia pembe kapia pembe soutea babito le la tête au sambe la mingi to pèse ka mettre gauche à mutila ngando na jobu bambote ebele embe ma bokolo masalangai babiondo kangi masolo. Le vieux n'a pas de jaguar, il y a un jobo. Babito le laté, Yannick Américain, il y a Paris. Yannick Bolingi. Balobi Bolingi, Bolingi, il y a un toujours contrôle. Mais tu es là, il y a un sika qui est contrôlé, qui est solo et Zali. Allez, Kangali Kofi Bayanke Batiki Kulune, Toko Zwanini. Kangali Kofi Bayanke Balobi Batiki. Sokyoko Bunda, Bunda, Yamoko, Yamoko. Yo moko babi sokyo bunda bunda yo moko wana to bomi boro ngo po boko zo mo extreme ke ya repetition et puis to tikeli bino mo makambo balobi mikolo yo bunda bunda yo moko poze la te ono lo boko ngo ba yo simisa yo a yo moko provoke bitumba zala makasi ya ko bunda poko bunda ka yo moko ozoka ne bazo pesela noko Richard ayebi makambo ndenga zo pesela oya oyebisanga makambo te mwana ya Cape Town akoko bangisa mwana de benite. Mwana debe na koke ndoko bangi sa mwana Johannesburg. Si si. Biso moto za mtu na mtu azo bunda na ndenga na mark na ye. Botika za la calme. O sopi petrol ko futa petrol. Yeah. Bon, DJ Jofis. Aso la bien na baya tu DJ Jofis a kontrola na baya tu mane lo ma Richard image na ngana beta. Baya fo ba comprendre bon wana. Ngayo yo boza komona e fale na silike fale na tomboka ngayo yo boza komona e nguzume. Arokio za komona natala nakati mawatro DJ fise boza komona natala nakati ale mutu boluka ke yeyo roki roki yangonde yeyo ngana lela e ngana lela DJ fisi DJ fisi mokonza dekale na vila dirba DJ fisa beta bakoti ya binisa pe bayanke lelo korone ye bayanke tunanda kunyama kofina na wiye ibela ibela nga ibela nga e ibela ibela nga Richard Image ba ko kapete po yo muto yana coupé décalé na marque na yo to finangona no awa botikala na nzala botikali na nzala tango to ko yako luka ye po awa yako deshene na makambu na yetu masolo ya mboka ya ngonde makambu ya ngonde dirba ko sala kutu te po ya ngweza na griffe na ngona ndenga na ngona ndenga original balobi DJ Jofis na kata dirba
Azanaye, Aosolanae, Biana Bayatu, Bana Paris, Maccabi, Bambote Bele, Na Pesipena, donc, Bana Brésil, Bana Londres, Bana Belgique, Otu Bazaba Congolais, Bazarakuno, Bambote Bele, Na Mérite, Pena Pesiba Congolais, Bango Tubambote Bele, Antonio Mia, Natiko Pena Bambote Ebele, Maître Gouche Moutilangando, Balobi, Champion One, Maître Guy Badjo, Gouverneur Nzambe, Babito Lelate, Maître Gazula, Maître Bambou, Balobi toujours, Tozalium, Tokangi Dirban, Tole Late, Pona Bengazi Memori Nae, Pasi Pena Fort, Nakatia Motema, Boebi Kenaembela Gidi Bengazi Nzembo. Nganalela, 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 Bengazi, Bengazake, Tiki, Bisonde, Kakande, Napasi, Bengaza Tiki, Bisona, Douler, Nakata Motema, Richari, Majaleli, Pona, Bengazi, Nyama, Bofina. Tofini, Gandengwana, Tofini.